bande la semaine malamu o mabota mabino bande kolanga ba congolais partout bisika bozali na kata Congo Brazzaville ya Congo Kinshasa pe na Angola na ba diaspora partout bisika bozali botika ete kimia kolo nzambe eumela o mabota mabino. Ngonga yangoyo o mbonda ekolo magazine d'actualité pe sarabilo ba information moko aussi et à temps réel mais avant de faire l'édition mokolelo tout bana d'abord ko pesa ba sommet boy ba grande ligne aussi ko composer édition ya mokolelo boy ba ke Constant Mutamba zali ministre de la justice à la opération ko futa ba victime ya cost ya kisangani $2000 à chaque peu besoin élément oyo course au pouvoir la Sénat et ko betsa mbonda mabe na kati ya union sacrée de la nation pe besoin élément oyo nani abominde ko héritier kuna kinga kati na menka o mingi na commune ya Maluku à la kati ya ville province ya Kinshasa. Talandenge te fongoli édition la bisema élément ono tiko sebya ba sommet boye ba ke ministre d'état ministre de justice garde so mwana mboka Constant Mutamba depuis province ya Chopokuna na Kisangani à la opération ko futa ba victime ya génocost ba enveloppe ya $2000 à chacun différemment na ba ndeko ba l'équipe ba kala ki ba pesa ba $250 ça qui facilement ba tout oyo ba se fait du moins ba de so mwana mboka Constant Mutamba ajouté na élément au signé Benjamin Kilunga. Dekolangai boye ba ke après qu'on participe à la commémoration de la victime de la guerre il y a 6 jours na Kisangani, les ministres d'État, ministre de la Justice, mon Namboka Constant Mutamba a aussi relancé le processus la kofuta la victime Oyo, ça bien identifié la commission Oyo Bachakipo, Bazwa Misolo Oyo et Kosunga Bango. Kakanenge Boza Komona, la Robanke ya Kisangani. Opération wana eza kosalema avec impact na idéologie. Mokonzi ya justice congolaise a pesi ma précision que monta oyo ba victime ba kozola mutu moko ezande $2000 et non $20. $300, 250 qui étaient proposés initialement à $2000 dans un premier temps, étant donné que nous avons également comme priorité de lancer la construction de quelques infrastructures à titre de réparation collective. Comme vous le savez, Frivao a déjà mis une bonne partie d'argent à la disposition de la SNEL pour faire réhabiliter totalement l'électricité ici dans la ville de Kisangani. Il y a d'autres Mutu akosabilité ba bénéficiaire ba sepeli na ba asi oyo po ba tu ya mitema mabe bandoki ya Congo surtout ba oyo ba lekaka liboso ba kosaka bango po ba pesa bango ba $200 na ba $50. Bino moko boyoka ndenge nini babeti maboko la musala kitoko oyo mwana mboka Constant Mutamba asali pona bango. Esengeli boyo bake guerre ya 6 jours oyo esalemaka entre ba armée rwandaise ougandaise Kisangani na l'an 2000 ebomisaka plus de 1000 personnes na plus de 3000 DCP batu mingi ezalaka bongo population civile. Masolo oyo tokosenga ekele kitoko yango pe biso tobetisika kambonda plus de $11 milliards ezali mosolo to pe mbongo o mona mboka Daniel Bumba petit le gouvernement na pour ko sala misala e ko permettre que vision azala ngo ya Kinshasa ekobonga ekoksama avec impact de idéologie après ça yango deva plus de 45 qui a députés provinciaux au bazaki na kati ya assemblée provinciale ya Kinshasa tout ça élément au signé Yannick Kalosi. Mwana ya Congo bondi melanga ike butu ata eza molai tongo esuka kasela kotana gouvernement Daniel Bumba oyo bakino bazalaka yango ebimi pe eza déjà investi devant ba député provincial ya Kinshasa botala ndenge baza kokota na assemblée provinciale ya Kinshasa ba député bandimi programme d'action ya gouvernement provincial 2024-2028 oyo gouverneur Daniel Bumba alakisaki bango pe esalike ba investir ye. Monsieur le gouverneur de la ville de Kinshasa a transmis au bureau son programme d'action pour l'exercice 2024-2020. Les premiers citoyens ya ville ya Kinshasa alakisi ba eli ya Kinshasa ba axe prioritaire oyo ezalaka kena na ye lokola sécurité, assainissement, aménagement ya ville, kotonga ba bâtiment public, bazela lokola ya mituka pe ya train, na makambo ebele na mboka oyo Kinshasa eza kobeba pe esengi neti kaka kobandela a zéro. Daniel Bumba atako rassurer biso ke akolonga nyoso la vision na ye ya programme oyo apesi kombo Kinshasa eza kobonga. Pour organiser sa volonté de moderniser la ville de Kinshasa, le gouvernement provincial va se doter d'un comité de coordination de projets prioritaires. Honorable président, honorable
S'agissant des secteurs de l'éducation et de la santé, un plan de mesures sera pris en collaboration avec le ministère national et partenaires du secteur éducationnel, des provinces et autres communautés de corps pour passer en revue tous les problèmes liés à ce secteur qui relèvent de nos compétences. Moutou Akosabinote, programme Wana Ezako Zopé, prise en charge, il y a un secteur ébélé local, santé, éducation, Namasolo ébélé, la chiffre est à plus de 11 milliards de dollars américains pour la 5 ans. Bisson Bonda Ekolo, Tokobeta Kagambonda Ke, Kinshasa Eza, Yabana Kin, Denge Balangaze Bayemba, Kinshasa, Makosa Kate, Mwana Moka, Daniel Bumba, Soki Oza Frapper, la gouvernement Nayo, Yebake, Tokoe Bayo la Mikolonuke, Souci Bakinois Ezake, Kinshasa Oyo, Ezo na Bavaleur Nango, Tondimelio, Kinshasa Ezakobonga, Eza Soukala idéologie même, Yamalamu Ezake, Misala wana Eza la matérialisé pour Tobeta yo mona kitoko, Piso Bonda Ekolo, To Buli Yokoka, Mokako Swape, Tobeti Sika Kambonda. Course au pouvoir na Sénat autobi que c'est est dans la chambre moko ya basage mais bakomi ko wela pouvoir net kaka basali côté la même langage Sénat IDPS parti au pouvoir donc la union sacrée tobi que bouli que te monde ma bezali ko betama donc c'est ngeli ba vendre esika avec chef de l'État pour baluka solution moko madame e ko permettre que population ba se pela na chambre wana ya likolo au mimi ya basage ya République démocratique du Congo. Mwana Congo bondi melanga ike depuis Troisième République et Banda, Oyo, toza komona na Sénat, ezande mbale ya liboso Sénat, aoumisa makambo. Depuis bakota la masolo, ya chambre haute ya parlement, kaka, démission de basala pe et monana na bureau provisoire. Eza bongo, validation à pouvoir ya basénateur, na élaboration ya règlement intérieur. Après lecture de ces dispositions constitutionnelles et légales, chaque sénateur concerné est appelé à se déterminer dans le délai. En attendant cette étape, nous sommes tous sénateurs. À présent, nous revenons au sujet des 16 sénateurs récemment élus dans 4 provinces. En principe, nous devons constituer une commission pour la vérification de leur mandat en vue de la validation de leur pouvoir. Na oyo etali troisième pe mission ya suka. Neti kaka bakomi bloqué to éviter nini eza ko sala bongo po Assemblée nationale kuna déjà ba membre ya bureau définitif ba si ba yeba la paix baza ko sala masolo la bango kitoko avec impact na idéologie eza ko lakisa ke mbonda eza ko beta mabe entre ba partenaire union sacrée de la nation donc baza na langage moko te na IDPS et surtout que IDPS baza ko linga bango nde bazwa mutu très Sénat na question Sénat changu elobi Sénat etikala na maboko ya mais la plateforme agissons et bâtissons ya ancien premier ministre Sama Lukonde bango baza contre idéologie ya IDPS bango balingi kaka Jean-Michel Sama Lukonde nde akumbela masolo. La présidence du Sénat, telle est la promesse du chef de l'État lors de son dernier passage au Katanga, où il a réuni les Katangais de très haut niveau, les cadres de l'UDPS de très haut niveau, sur la terre de Moïse Tchombe, la terre de Baba Kyungwa Kumwanza, pour annoncer aux notabilités katangaises, aux enfants du Katanga, qu'il a porté son choix sur l'un des leurs, en la personne de Sama Lukonde Kyenge. C'est pour ça qu'aujourd'hui, je demanderai aux Katangais de rester sereins et calmes. Il ne faut pas s'agiter par rapport à ce que vous entendez sur les réseaux sociaux. Les gens veulent vous emmener à la faute. Parce qu'en commençant à faire des déclarations, vous allez déborder. En tentant de faire des marches, toutes ces déclarations, vous allez commettre la faute. Parce qu'on dira que vous tentez de faire du chantage au chef. Ne le faites pas. C'est le plan de nos ennemis. Vous gardez le regard rivé vers le chef de l'État. C'est lui qui nous a fait cette promesse ici à Lubumbashi. Argument oyo ezanati komema opposition la union sacrée de la nation Jean-Michel Sama Lukonde na 40 sénateurs oyo baza ko soutenir ye aza na espace géopolitique oyo jusque là nanu ba servi bango te depuis mise en place ya ba institution ya 4e législature ya 3e république les grands Katanga espace oyo eza ko constitué
poumon ya économie ya République démocratique du Congo ekozala pasi bazala na libanda ya masano ya gestion ya ba institution ya mboka. Nous, en tant que ressortissants de l'espace Katanga et accompagnant toujours le chef de l'État, en cette période où les institutions de la République sont en train de recevoir leurs animateurs par le jeu démocratique, tenant compte du poids politique et économique du Katanga, pourvoyeur important à l'économie nationale, nous ressentons que cet espace n'a pas été considéré à la proportionnelle dans le gouvernement. Considérant la loyauté sans faille dont l'honorable sénateur Jean-Michel Samaloukonde a fait preuve. Na cadre de solidarité, Bakatiangem, baza kosangala po, balonga etumba oyo. Aujourd'hui, ceux qui ont engagé bras de fer, Sama, qu'est-ce qu'il a fait? Sama n'a rien fait. Il a été désigné devant témoin par les chefs de l'État que Yenda cause la candidat naïe. Inclinez-vous devant la volonté du chef de l'État parce que c'est lui le premier comptable. Je ne vois pas pourquoi les gens peuvent s'en... Na ba réunion interne, IDPS ataka la besoin, ya mokola bango aza la président définitif ya Sénat. Na province ya Équateur ezako bimisa, mwana mboka Jonas Mukamba po kuna asala misala kitoko. Comment la situation oyo ezako senga solution moko ya lombango emonana. Osala kaka ata primaire ndenge ezalaka na chambre basse na ba député national po makelele oyo elongwa. Awa ekomi décision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po akabola etumba oyo malgré yepe depuis poso eleki azana na Belgique na cadre ya basoins de santé. Donc kozonga na yende eko permettre ba vérité ya mbonda ya Sénat ebetama. Entre-temps, ba élection ya bureau définitif ya Sénat eza repoussé na calendrier oyo toyebite. Depuis installation ya premier Sénat ya 3e République na 2007, mbala ya liboso Congolais amona musala ya mabe ya chambre oyo yango nde surtout ke esengeli ezala chambre ya basage. Sénat ya Kengo Wadondo ezalaka na image ya chambre ya batu ya bwanya pe badeba na plénière ezalaka na baspectacle ya ba-expert. Sénat ya coalition FCC cache malgré Alexis Tabwe Mwamba alongwaka la profit ya mwana mboka Bahati Lukwebo ezalaka pe kitoko. Mais Sénat oyo en tout cas bondimela ngai bazakaka koyokana te po na koluka nani akokumbela masolo oyo ko président ya bureau définitif. Boye bake président ya Sénat yende azalaka dauphin ya président de la République soki azali empêché définitivement. Guerre ya positionnement oyo ezako boma mboka mabe makasi. En tout cas botala nanu pe souffrance ya peuple mawa yango pe biso betisika kambonda. Programme de développement local ya 145 territoire bondi belanga ezali suka na idéologie eux ko permettre que développement ezala à la carte République démocratique du Congo. Bravo na ba autorité ndenge ba lancer encore de nouveaux travaux ya RN17 et RN19 pour tous les éléments avec un partenaire idéologique signé Benjamin Kilunga. Mone Congo boye bake ba travaux ya tronçon ya nzela ya ba Nouvelle ba Kulupe Bagata oyo ekatanaka ezongi déjà ndenge kaka boza komona la route nationale 17P route nationale 19 esalaki basanza ebele misala wana ekatanaka pe epesaki pasi na baisager ya nzela wana bino moko boyoka ingénieur oyo tokutaki kuna ndenge nini abetaki mbonda. Il y a eu un petit souci financier. Vous êtes sans oublier que depuis un certain temps, disons juste après les élections, il y a une mesure interdisant le gouvernement de décaisser les fonds pour les travaux, en attendant l'avènement du nouveau gouvernement. Travaux oyo est dans le cadre du projet à programme de développement local, il y a 145 territoires. Et Sengeli, et ça les mapo, Banzela et la Kitoko, et surtout, il y a Ronde et Kosala, Nyonso et Komamalamu. Permanents, ils sont avec nous, à l'office des routes et le BTC, ils sont là. On travaille avec eux. D'accord, ezake, travaux oyo, et Kolekati, Kokoma, et Mamouchi Penton. Bino mokobo kadeli population abetisi bonda. En tout cas, aujourd'hui, ce tronçon routier est praticable. Les véhicules roulent sans être embourbés, contrairement aux jours précédents. Félicitations à notre président. En tout cas, félicitations
le président Nabiso. Masolo Oyo, ya PDL 145 territoires et dans souka la idéologie, Soki et Salemi Kitoko. Yango Bebiso, Betiti Kakambonda. Bango bazali ba champion na masolo Oyo étalé social à la carte République démocratique du Congo, ezali bongo fondation Jonathan Sangou à travers FJS devise. Soki osali ko contribuer à 700 fois congolais par jour et ko permettre la fin de l'année na libota na mo c'est la Kitoko. Quand ça élément au signé Wilfried Desamba. Ndeko ya Congo, papa, mama, elege, tangu esi ebelemi, yo moto oyo ozali kolala la pongi, lamu kapo, omona misala kitoko, Fondation Jonathan Sangou azako sala, à travers ba service na ebele oyo, ezana kati ya fondation. Yeba kena Fondation Jonathan Sangou, à travers FJS devise, nan 500 fois ya pamba par jour, et kosala ke, na suka mvula, Yona libota na mobimba, bolia, bomela, pebo fete kitoko. Tala ba oyo, ba pesaka confiance na Fondation Jonathan Sangou, ba fete kitoko, vula oyo e utiko sila. Nde biso ba mama to sepela ki to sadere na kati, to komi ko pesa ka mbongo chaque jour. Nde moto na moto nde ya sepela ko pesa. Avantage nange ezali parce que na musala nanga ezo sala mo makambo ebele muta omona kake biloko eza mibale misatu na mesa biloko mukebo eme na sima nango makambo ebomba ma ya mwami réunion oyo ya fondation pona mona baninga nde bakotaki basali bazwi biloko ya ngai pe na bakinga pe fona meka na pe na kota yango na koti nde na moni ekende bien ebongo na cadre ba formation wana kutu lala na yo pongi ya babebe po ba formation eza ebele lokola make-up na misala ya ndenge na ndenge na oyo etali kozwa mosolo pona yo moto ya mombongo dimela ngai ke soki kaka okoti kuna nyonso ekozala. Je vous informe que soki yo telemite mususu azate biso nde to bana ya Congo yo nanga tokosala ke tozala bien. Tangu tolobaki na projet FJS devise kuna tolobaki bongisa bonane ya bana pona yo mutu ya tembe yaka le 24 décembre ya même année otozali yaka yo moko omona bimona meso ekosala yo bien pona kozo bango dimela ngai ndeko ya Congo benga bango kaka na ba numéro oyo pe bakoyamba yo avec impact pe na idéologie na Fondation Jonathan Sangou. Pona nyonso ya social yeba ke oza mobimba. Fondation Jonathan Sangou yonde mosungi ya peuple congolais. Fondation Jonathan Sangou congolais animio avec impact na idéologie yeba ke misala na yo e monani. La chance de l'éternel, maman Lydie Pascaline, l'issuma a aussi bimisa album na combo ya invisible mais opérationnel, ya bozo yango déjà disponible na ba plateforme surtout ya téléchargement tout cas sur Hollande ngo yeba ke ozalo bikolo ozali ko parce que ya embeli kolo avec un partenaire idéologique tout ça élément au signé Benjamin Kilunga et Wilfried Desamba. Kinshasa yokelanga sango oyo Mama Lydie Pascaline moyembi na nkolo oyo asala premier album na ye Mon Espoir aye lisusu na masolo asali deuxième album na ye oyo eza intitulé Invisible mais opérationnel. Voilà awa asangisaki bana na nzambe ezalaki conférence de presse oyo etambusaki pa mosala nzambe mopanzi sango le pasteur Jean Sikonde l'homme de Tomaniola ye azalaki wana alors bato bayaki pona tina koyoka mosala oyo mama na biso Lydie Pascaline ayebaki kosala alors lokola ezalaki conférence de presse libre d'antenne ezalaki na kati ya salle moko na moko especialmelaki ye pona kotuna mituna bato basanganaki pona kotuna mituna bayeba lolenge nini makambo ezali kotambola nde omoni awa mabaki gisenga atelemaki atunaki motuna na ye pe bele ya basala nzambe bazalaki na kati bayaki pona komaniola album oyo elongo na ye moko mama Lydie Pascaline kasi mama Lydie Pascaline azwaki pe motuna o batunaki nini kosala lelo ke basali ya nzambe lokola bayembi bako bandaka na nzambe me bako suka kaka mabe
esalaki ete salle mobimba etikalaki kimia ndenge bokomona wana tozalaki wana mpona koyeba kotala sortie officielle album oyo bien aimé yebaki album oyo tokomi na ntango na yango kasi mama Lydie Pascaline lokola loyembo oyo pe album oyo eza inspiration ya nzambe azangaki na ye maloba ya korepondre na bato te toyoka nano muke ndenge nini ye apesaki biyano na mituna nyonso oyo etunamaki na kati ya sale. Et en 2006, je sais que c'est en 2001, oui, j'étais chez le pasteur, d'abord je dis les pasteurs. Après, voilà, un ami, Outolanda wana mama Lydie Pascaline apeseli biso pon album na ye pe kotalisa biso ke ngonga ezana nukobeta soki ozana posa mama Lydie Pascaline benga biso tokoyeba ko orienter yo na oyetali concert na yo oyetali séminaire na yo mariage ata koyebembe ata wapi na ba manifestation nyonso mama Lydie Pascaline azawana elongo na groupe na ye biso ba oyo to beti kaka mbonda totikali kaka la religion boye bakena o etali ba comportement ya ba chante de l'éternel etali ki mama Gigi Senga abetela mbonda liboso les grands pasteurs Jean Sikonde. Beaucoup de choses et kozala ya mabe. Donc pour le moment, ce que moi je peux te conseiller, ce n'est pas de fournir des efforts à changer les gens vers le bien, parce que nous allons vers le mal. Oh Bible lobi mitema ya bato kozala mabe. Bato bakokoma mitema mabe où le diable va séduire même les élus. Vous voyez? Donc, ce que moi je peux vous demander en ce moment, c'est de garder ton cœur trop bien. Ne te laisse pas être séduit par l'autre. Mabe et Coco m'a plus que même autres komona. Parce que Nzamba, ce qui est sa limité, c'est-à-dire que Nzamba Kosi. Dieu ne peut pas mentir. Alors, même les élus seront séduits. De yango boza komona bayembi mususu bakomi séduit, ba pasteur mususu bakomi séduit. Ne sois pas étonné. Dis-toi que la parole vient de s'accomplir, mais garde ton cœur jalousement plus qu'autre chose. Nani abeti ndeko héritier masasi na kingakati mboka na ya vandaka. Et ça lui passe peu comme on a formé ba insécurité eux allez ko régner makati surtout la place de bakeke et ce qui va causer pour la mise sous pause tout le cas kimia et côté parce que congolais c'est à vivre vraiment avec beaucoup de sécurité à la kati mboka na eto na élément aussi Yannick Kaloso. Nekolanga Congo, likambo ya insécurité awa la kata ba République démocratique du Congo et comme ko sala pasi makasi bino moko botala awa tozali bongo na commune ya Maluku plateau de Bateke la Kingakati côté ya Menkau ndeko oboza komona bandeko baza kolela toyebite nani vraiment abeti masasi ndeko oyo komona héritier avanaka ala Kingakati et kamuti population komona que babete masasi mokolo ya samedi na pokwa toyebite nini vraiment asalaki po azaka la kata mboka na ye biloko ya boye ezali vraiment kosala pasi makasi. Basoda bozotinda na bitinda tinda basoda miyibi ya bakuluna bango botindaka esali pasi pe mawa tolela na ngambo este bakongole bakufa totala pe ngambo ya bamobondo bakongole bazokufa tomona besusu awa la kata vi province ya Kinshasa babanda koboma bandeko na mamasasi bwe eza kosala kitoko te l'honorable Richard Mona oyo azali député pe eli ya changu mingi wana ezali base na yo en tout cas esengeli okita la terrain po et permettre ensemble na ba agent sécurité boluka boyeba nani vraiment azali na hôtel ya makambo ya boye en tout cas esali passe pe mawa biso mbonda ekolo elongo na honorable Richard Mona te présenter ma condoléance la famille éprouvée yango pe betisika kambonda. Les grands chefs coutumiers Ibrahim Chamser abemeli ba congolais lobby ko kitoko na nzela ya bokoko en tout cas so petit confesse la fidélité ba problème nous ozeli nango okoza solution na tango mo muke pe na primo ko ya muke parce que ba ancêtre ba ko intervenir. Mbote bankolo mbote kieno bankolo mbote biaka bankolo lubola baka mafunda
lobola baka mafunda mbote na bino bisika bonso bozwami ezangai le coutumier suprême le coutumier de la nation Mala Ibrahim Shams Baplan nazali moko ya ba coutumier oyo bankoko batindi pona service na bino bantu, c'est-à-dire ba makambo nyonso to ba problème nyonso oyo batu bazana yango, problème ozana yango ya kimosuni to problème ozana yango ya molimo nde yango bankoko batindi ngai na ya awa pona ya kotalisa bino ba problème nyonso oyo bino bozana yango nde na ba kopesi la bino yango solution lokola batu o bazana problème itali mosolo ya finance ba ope bazana ba problème na bandaku na bango ya bolingo mabala tozoyi ba kosungela batu basi to mibali koyeba kosunga bango pona mabala et puis mosala ba o bazana posa koluka mosala to ba o bazana posa ya promotion nde tozoyi ba kosungela ngo batu ba musu bazana ba masque de vieillesse ba o bazana posa ya bankodia toyeba kosunga bango na yango ba o bazana posa ya ba domination ozala pasteur ono so bazana kati ya art ba o basala ka art kopesa bango succès ba koma na ba niveau o bango balingi tozali kopesa solution na pouvoir ancestral quelle que soit grandeur il y a problème to likambo oyo ozana yango soki o contacter biso bakoko bakopesa yo solution soki ozuli baku ya kolanda ngai o contacter nga na ba numéro nyonso ezawana na barre d'écran tango contacter nga okoyeba kozwa solution ya makambo oyo ozana yango ezalaki ya bino le coutumier Mala Ibrahim Shams autrement dit Baplan matondo na bino na ndenge bozui occasion ya kolanda ngai na sport boye bakele congolais champion du monde na poids lourd Martin Bakole a utrobeta américain na mboka ledo na Los Angeles dans les États-Unis par KO to za élément au signé Yannick Kaloso. Bakole seconds away from the biggest win of his life. Martin Bakole has Big Baby bouncing off the ropes and he's done it. Neko ya Congo bondi melanga ike akwa isaki adversaire na ye par KO yelani les boxeurs congolais ya poids lourd mwana mboka Martin Bakole oyo auti kobeta adversaire américain Jared Anderson kuna na États-Unis d'Amérique. Body shots. That's going to be it. We thought this could be fight of the night and boy is it playing out like it could be in Bakole land. Mutu akosa bilote bibotu nde bibotu mwana mboka Martin Bakole azalaki na décision ya kotombola bendele ya mboka akotaki na komba wana avec décision moko ya masekite boyo bake kobanda kaka na première round américain oyo atika jamais kopola na niveau wana amonaki ne mbula ya mabanga ndenge kaka boza komona na ba video oyo woso tala ndenge mwana mobali asopani na ring neti kaka akufa devant public na ye moko na Los Angeles kuna na États-Unis d'Amérique. Jared Anderson a aussi ne kozwa défaite ya liboso par KO depuis abanda carrière professionnelle na ye oyo nde ezalaki 21e combat na ye neti kaka akufa. Bravo mwana mboka Martin Bakole po azalaki na maîtrise ya kofrape ye convenablement pe ya kotombola bendele ya mboka na victoire oyo. Kaka ndenge amesala kobeta na bakomba ebele oyo eleki Martin Bakole alakisi vraiment talent na yeke aza champion na boxe ya kobomba to ya koboya ezate aza vraiment ambassadeur congolais na libanda ya mboka na cadre ya boxe biso mbonda ekolo atuka tobetele kaka mbonda pe tofulie moka kosua mwasi kitoko mama Arsène Musiki abakisi mvula moko kati bamvula 11 abe apesa entre monda ekolo longo na partage ainsi qu'on de te souhaiter ba bon anniversaire plus pas fait ta caca aujourd'hui c'est ton jour bébé all bless KMB chéri kitoko bozenga yepe bakisi mvula moko kati bamvula 11 abe apesa ebondi benga ke les caméramans de guerre Benjamin Kidisa na biso mokalo mettre au Cameroun beauté ça pour autant ça le rappel ya batita boye baké mwana mboka Constant Mutamba a lancé opération Kofuta ba victime ya Génocide la kisanga na ba $2000 à chaque personne élément course au pouvoir na Sénat et ça kobeta monde mabe na union sacrée de la nation d'être kaka bazali ko tamula même langage Sénat IDPS fait vous dans élément ba bombi ndeko héritier kinga kati na menka kuna na commune ya Maluku et petit mapé passi
awa neto bouclé complètement édition ça mon collègue on a allé de la combinaison avec impact na idéologie ba ke édition ça y bongo ya les pasteurs valables on compte la bénédiction mon mboka Jean-C Condé si ma caméra mi sala kitoko et ba caméraman de guerre le la Benjamin Kilunga pe Yannick Kaloso réalisation na montage à ingénieur écrit de Matita mais bon continuer à s'abonner massivement à la chaîne YouTube de mon école officielle. Bah activité la bino, bah sport officiel la bino, nyon sur la ndenge, ou bien c'est trop le c'est la bino avec impact idéologique bah primo non concurrentiel. Parce que awa nil part ailleurs pour bah primo que permettre que bien la bino et te kamado que le but et matamke na mon bon la bino. La semaine ma casse de bolanda qui avec impact idéologique pour saluer aussi édition mon collègue sur coller sans s'occuper. Donc à la prochaine, moi je vous aime beaucoup plus. Bye.